na ngai Yesu, Nkolo Yesu oyo papa tumesana na pasi tobakisi lisusu pasi oh, oh. Bwana nabona ngai jive loba nanu Bwana loba nanu nalobi na nga te makambo ya boye eyaka kaka na bango epa na biso toboyi na biso jamais mokonzi ya mboka kanga tu ba frontiere biso tolia na mbongo na biso toza na makemba na biloko nyonso tosalaka nzambe mundela ye na coronavirus wana nga na bo esimba te na congo brazzaville esimba te na mboka na nga nalingaka ebele namesana na bapasi soki babakisi nga lisusu mpasi ya boye ekosimba te wana nga nabona nga tala lokola ngai nga nagumbaka puzo bapasi na nga bana kelasi baosenga mbongo ekoma lisusu boye coronavirus eyaka na mboka na nga wana nga na bokengengengengenga amakambo boye topona biso topona biso abiloko boye topona biso topona biso amaladi boye topona biso non pas au Congo Brazzaville hein. Mes amis écoutez bien biso nyonso tosokola ata mwa maboko ndenge balobi na français kote na bango kuna Soko kataka manzaka te kata lelo yo sokola mwa ndambu na tongo pesa mbote na lokolo tika makambo wana na boyi kongo ezala na makambo basefa pore bozwa mayele biso toza moke bango baza ebele soki tokufi mpe mingi tokosuka wapi imagine fami mobimba ezangaki 5 personnes Quelle malheur, quelle souffrance. Maladie na bango etali biso te na mayele na bango. Basali ba geste na bango, bazwa mbongo eh. biso mayele na biso na boulot. Biso makasi na biso na travail. Coronavirus ezonga epai euta na Chine. ata toza bakolo barater kana kosomeli mosika ezonda na français mbezeli mwa ndambo l'erreur est humaine non c'est pas ça ah! Un flow.